Bonjour à tout le monde, toujours ndenge boye bobo meseni kombo na ngai na boba ebite eza Gilmas alias autrement dit maître Jorai inspecteur du net ndenge wana ba kombo baza ko pesa nga mba misusu madi wembo na bosanité encre correcteur Billy Rose na pesi ombote mama boboto Fanta Fofana Naomi Perle Noire, Bibishi Umuso, Motema ya Cédric, Makela, Bana State, na Pesibino Bambote, sans oublier Patrick Tribazé, les Suédois les plus doux, na Ebisibino, donc les Suédois pena oyo, yakala. Fali Biganga Ganga, Oebi Koyemba te, Ozako Ganga. Ma casse, tu cries au lieu de chanter, osa ko crier. Il faut de, au lieu de chanter, tu cries. Faire rigolo, osa na problème. Faire rigolo, l'unité de mesure. Pièce maîtresse, ya chant. Il y a cinquième génération. Osa na travail, penza immense travail. Pour moutoune, tu fali. Aébi ko telemana podium ou te. Aébi ko yemba te. Mungongo zo kauka na troisième chanson. Mungongo zo ko kauka. Era za ko telema na podium on dirait ke komoko boy e bembe moko ba telema sika ka boy na musiko zo ozo bule ozo e bateke za mutu mutu ya boy faire goal e foko entraîner mutu oyo le seul musicien o ya kota na orchestre ba atende ko skomeka mezo mera lati jakete mulai tala ba jakete mulai on dirait ba sentinelle kaka ye charisme ezate azap donc mutu moko boy kaka na zo ko prendre te soki donc balobaka chance est loko pamba yango wana chance est loko pamba esali fali poupa mais et loko te en tout cas bonjour na bino batu boza kotala ngai nani oyu eza la bino batu ya nord tu na pesi bino bamboti kotoyo na pesi bino mboti eza la na Canada awa na saliwe bino pena grosso modo na États-Unis kote na biso kuna Amérique du Sud ba Brésil na bosanité soto kiti tomati totali si penda radar kote ba Chine kuna ba Nouvelle-Zélande ba Australie boza ebele Turquie ba mboto na za kozwa ba message na za kozwa de partout dans le monde en tout cas na Afrique mobimba eza osalanga kitoko wane za ko lakisete message na ngeza capter donc na za ko batu ba za ko comprendre nini na za ko mema na ba émission oyo parce na lingite mutu Baba na kuimilia kabatu, kaka boy. Faso nani oyu, ken pia nazako finga, nani, azako bi, kofinga nani, ya fere gola. O tato ya modi, papa waza laka modi, simbili ki modi, nani oyu, mbutalikasu. En tout cas, soto botali papa wana mingi aza eno modi. Aishuwa na karere musicale. Aishuwe na karere na ya nini, ya ba teatre, ba komedi. Lelo akomi chroniqueur pona ko dénigrer kaka faire gola atikala jamais koloba likambo abie ya faire gola soki ozana likambo kolobate s'il vous plaît tikaye e azana bato ba kolobela ye boza ko finga ye naba misusu ba dipo o babala milasu na niveau ya poto o ba bakti di net tellement babala milasu basi na bango ba milasu babula wayo ba komba zoko kasuma kambo ya ndaku te yango bazoko bazoya ko silisa kanda na bango na kombo ya faire gola en tout cas se boza na posa ya faire gola te bolingi kolobela ete botika ye eza na ba oyo bazai bele ba kolobela ye na okotangela bino ba kombo awa bazai bele se okoti na internet bokomona bato balobela ka bango penda balobela ka faire bazai bele bien que bazana renomé oyo bino boza na ngote mais baza ko défendre artiste na bango na ndenge na bango pe bien bato baza ko yoka bango soy bomoni ke bino nde bokoka boyebi makambu nyoso bino bakti di net botikala na makambu na bino soit disant ba chiffre ngo botala ka ya ba Allemagne ba chiffre ya Suède zali wana ba chiffre ya Canada botala kango e bozolo bakaka France bongo ba France kande ba somba ka musique na biso musique yango était kama kaka na France et bongo ba musique était kama kaka na Angleterre wana ba na ba Suisse ba musique za place belé bino ba dipot po koleka kaka pona ko dénigrer faire boko kate parce que ezana bato bazako lamuka déjà pona ko défendre ye a votre titre
des formations. Ce qui balobaka bongo, je m'en fous, mais en tout cas, bozo comprendre. Bino, ce bozan a problème na fait rigola. Bo régler ango libanda ya internet. Ce bo tiango na internet, toyo ki toko banda ko répondre bino. Bozo komi sanga mouti affaire, même ta nazap nangape mouti affaire. Te nazap mouti ya bonne musique, nazap apona ko défendre batu oyo. Bato bazako bato bazako ko bozako minimiser bozako minimiser ba inosbi bozako ino minimiser ba spiritas ba Google na Google maître Gogan Richard Tanabe bozako minimiser nani oyo faire gola si kabiso tozawa pona ko défendre ba Valère wana soki boyeba kite ke batu bazako mona pe ba vie na bino privé ndenge bozako yako sambusa faire gola na vie privée na bozo memango na internet biso pe to komema vie na bino na internet e komi pièce contre pièce net mbutalika so un maudit et puis un papa maudit a kozwa ka jamais vie po arata vie na ba tango za iko bimisa album wana arata vie. C'est le mot à Busta, c'est le Busta, y a ça la moyenne, soit qu'il y ait des libosos, mais à Simbate, c'est le aussi comme toi, Zalaki, à démarquer dans la maison, mais Vina, Isa, qui toque, Isa, à comme un Londonien, à comme un Européen, à comme un moine à Porto, moine à Schengen. Mais papa Mobimba a échoué vie, tala moulibumu, et tonda ba maladie, papa on a sa respect, Isa, petit maudit, Simbiliki, à Koyaka, tala, soka tomboli maboko boy. Mutoki ya ba malade zo kitae kaka. Mutoki, salite. Me, ako ya kaka pona ko finga, fere. Fere pe azana droit ya repo. Azana droit ya ko sala makambu nae. Lelo fere atondisi nini, na sofitela, atondisi plein. Fere gola za libanda, azo beta konser. Boza ko sale le promosyo te, bozo de la kaka esika boko finge la ye. Depuis quand, simbili ki gros bebe e malade. Ya koloba ete na niveau ya ebenga ki batu na niveau ya France ape na niveau Côte d'Ivoire yo eba ka batu nyoso obenga ki nani un petit voyou un grave voyou alors pas amunene un grave voyou un vrai délicat un abruti de ça a échoué vie na e a échoué na carrière na e musicale a échoué na carrière na e ya nini oyo ya théâtre azo ko silisa nde bakanda na e na combo ya faire gola. Yo yebi batu nyoso na Côte d'Ivoire obenga ozobenga batu bazolo basale za vide batu bakendeki pe na concert wana te olebo yo ke lananu kelika tenda le prêtre le puissance Congo puissance mutu akendeki kuna batinda kie kotinda kokende kokouvrir ba cérémonie wana nyoso yena na memikutu nouvelle te bino bozobimisa ba nouvelle a lokuta em mal éduqué. Et puis, ozo yo ki sa penabana na bino soni, ozo yo ki sa papa na yo soni, mbutalika, ozo yo ki sa papa na yo soni. Parce que éducation ya boye papa mobimba, oya komi deja na bana, alo baka biloko ya boye kaka, pona kolo ki sa visibilité, c'est di n'importe quoi. C'est di n'importe quoi. Yango sika ba goloa, eloko na kosenge na zoye bisa bino, tuwana bazako distraire bino pona promotion, bazako distraire bino. Bo kipe bango te, bo tike la bango ba oyo balobela ka nani, fere gola. Ba oyo balobela ka ba fere, bo tika bango ba sa charge na bango. Bino boza la toujours misu na lideri na bino. Makambu nyoso fere gola zako sala, boza la nango penda pren, boza la atatif na makambu nyoso fere zako sala. Bo kipe ba zo ba oyo, bo kipe bango te, bo kipe nani ni Pinocchio wana, ken pe na le gra Pinocchio, garçon moko raté a baby sa vie na eba beta beta ke ba mbata e pa ba musicien nyoso a meka ko finga combien de fois finga faire gola mbale belé mukola kendeke pa wera beta kiye yo kanisi ke makambosala ka pona faire vie wana sepela kanango le lobo suki wapi faire komi koloba vie wana vie na ye bino sika boko zala wapi. Bana wenge nyoso bakomi kozonga ko supporter bana na bango. Bana wenge basala ki erere munene ko supporter un petit voyou mutu neti fali aibi ko yemba te. Mutu azoko telema na podium neti seme serke moko aibi ko azana enza sete. Le seul musicien bilamba simba kate. Eza fali. Le seul musicien oyo azoi aibi ko yemba banzembo ya studio te. Ye moko akoti studio mena konsera azoko ka ko yemba ngote. Le seul musicien. Oya yebi azana charisme te kaka makambu nyoso ye doke ayebi te me aza parveni moko boy chance loko pamba.
et puis boko ya ko ebisa biso nini boko ya ko ebisa oko finge langa na likambo nini po na zolo ba vérité ata soki ofingi ba finga déjà combien de fois yango yuri azana bino moto moto yuri kalinga azana bino moto en tout cas bino boko silisa ngo bobandaki bofingi boza ko finga feri boza ko finga feri chaque jour sika ba droit de réponse bandiko ya Bobi non de bobeta kabatu. Bobeta kasi. Toza pre bobeta. Nga naza pre bobeta ngayi. Naza pre. Bobeta kom sa totala mouto. Pof. Mbuta soye na zyo na ko beta yo. Tili bu mwane ko tobo kaneti balo. Empoli moko boye. Papa mo bimba sa respect sa ideologi. Nga ba akti di net ba sa respect sa ideologi. Ba famiye irata. Donc to komi na bino pièce contre pièce ngana ndimi ki pièce wana soebo lobina za faire je mafu na komi faire kasi mabeza wapi ya bino nini na kati soki na komi faire ya bino nini na kati yo sombela nga kamera osomela nga kamera pona koma mtu ya nani mtu apaka soki nani na kolobango na ko donc soebo fingi faire na kufinga bino soki bo fingi faire na kosta charge na bino pe Ofingi eritye na ko sa charge na yo. Ofingi inosbi na koyela yo mabe. Totala so to kokoma wapi? Comme ça respect fwe kota entre ba musicien, faut ko respecter ba musicien. Bino boleki bango na lupe mbate, makambu fere azo sala na niveau ya libanda. Bino boyebi yango, bosala yango, mbuta yo sala biloko aboye. Nzembo nini yo sala ezwa kutu ebimata ezwa lupemba. Nzembo nini? E comédien ba nzembo moko ezanga fond ba nzembo ezana ngope ba everyte mais côté mususu ezande ba every na every ba divagation pam pamba total abino te to kipe binote awo eza place ya yembande binande every il faut tikala na marché every ata soki faire a beteli deux personnes eza ye etali binote Ba voyou moko boye. En tout cas, on est dans le bon. On est dans le bon. Donc, Weston Chimba na pesi yombote. Eric Salansami. Tapoyo le Gaulois. Gimonia. Marine Zungu. Mick Luzolo. Kakashi. Zahabu. Jacques Grasse. En tout cas, Jeske Jenga de London. El Galiano Boss. Kulio Motopamba. Leo. Okifosango na US na pesi bino tu bambote en tout cas on est dans le bon en tout cas à la prochaine